Alléluia, libota na nzambe. Tolingi toyo kaleba na nzambe na mokanda ya Luc, chapitre 13, verset nango 10 à 17. Totangi na kombo na Yesu Christ. Jésus enseignait dans une des synagogues les jours du sabbat. Et voici, il avait là une femme possédée d'un esprit qui la rendait infirme depuis 18 ans. Elle était courbée et ne pouvait pas du tout se redresser. Lorsqu'il la vit, Jésus lui adressa la parole et lui dit: Femme, tu es délivrée de ton infirmité. Et il lui imposa les mains. À l'instant, elle se redressa et glorifia Dieu. Mais les chefs de la synagogue, indignés de ce que Jésus avait opéré cette guérison un jour de sabbat, dit à la foule: Il y a 6 jours pour travailler. Venez donc vous faire guérir ces jours-là, et non pas les jours du sabbat. 15. Hypocrite, lui répondit le Seigneur: Est-ce que chacun de vous, les jours de sabbat, ne détache pas de la crèche son bœuf ou son âne pour le mener boire? Et cette femme qui est une fille d'Abraham, eux que Satan tenait liée depuis 18 ans, ne fallait-il pas la délivrer de cette chaîne les jours du sabbat? Tandis qu'il parlait ainsi, tous ses adversaires étaient confus et la foule se réjouissait de toutes les choses glorieuses qu'il faisait. Bien-aimé Katna Kolo, thème de ezali koloba ete la compassion de Jésus. Awa mokolo moko ezalaki mokolo sabato, Yesu Christu akotoki na synagogue comme d'habitude na ye pona kokende kosakola sango malamu na bokonzi na Nzambe. Bible elobi ke na kati ya synagogue wana ezalaki na mwasi moko oyo azalaki lié pendant 18 ans, azalaki infirme. Mokongo ezalaki ya kogunzana, akokaki kotelema te, akokaki kose redresse te pendant 18 ans. Mais aza na kati na synagogue. Bien aimé, Yesu ayaki pour na miracle, Yesu ayaki pour na guérison. Pour Bible ngeze kobaki, celui qui est dans Christ devient une nouvelle créature. Toutes les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Soki moto aye pe na kolo ebongi amona changement. Soki moto akutani na kolo ebongi lobiko ekot na bomo na ye. Ebongi eloko ya sika ekot na bomo na ye. Mwasi oyo afanda na synagogue pendant 18 ans, azalaki mokongo ya kogunzana. Bible elobi ke Satana nde akangaki ye agunza ye mokongo. Moto mokongo ezali ya kogunzana, akoki kose redresse te mpona koyembela Nzambe, mpona kokumisa Nzambe, mpona kozana esengo. Awa ntango Yesu akoti na synagogue, komona position mwasi oyo azalaki nango, ayokelaki ye mawa. Ayebisi ye ete azala délivré. Parce que Satan a bloqué pendant 18 ans. Mais afin na synagogue, banganga Nzambe bazawana, baza kokoka kobikisa mwasi ote. Mais kokoto na Yesu na kati na synagogue, ezalaki délivrance ya mwasi wana. Tikete lelo, Yesu akot na bomo na yo. Tikete mokola lelo, ozwa délivrance, ozwa changement. Esika Satan akanga makambo na yo, okangolama na kombo na Yesu Kristu. Bien-aimé Katna Kolo, Bible elobi tango mwasi oyo abiki, chef ya synagogue oli asepela ete brebi na ye asili kokangolama, mais awa Bible elobi ke il fut indigné. Asepelaki te, amonaki mabe, abandi ko intoxiqué bato, koyebisa bato me ndenge nini kati na semaine mikolo ezali mingi Jésus ayi kosala miracle kaka mokolo ya sabato. Yesu abengaki ndeko wana hypocrite.
apesaki exemple na bato oyo baza na bangombe na bango bakanga na bango eske mokolo ya sabato bafungula bango te mpo bakende komela mai bongo kobanda boni mwasi oyo azali descendante ya abrahama ebongaki azwa lobiko bien aimé kati na nkolo bahypocrite lelo baza kati na baeglize eza na bato ebele bamisala lokola basali na nzambe me baza bahypocrite basepelaka na bolamu na baninga na bango te basepelaka na bolamu ya bato te yango nazali komona na eglize ya temps de dernier jour bitumba eza mingi mpe kowela eza mingi kati na bato mpo baebele basepeli na bolamu na baninga na bango te nde oza komona na kati na baeglize ya lelo baaccusation kowelana kindoki etondi na kati na eglize tala moto afandi 18 ans na kati na synagogue me satana akanga ye azalaki mokongo ya kogunzana akoki kosepela te me aza na kati na synagogue bato mingi mpe lelo baza na kati na eglize satana akanga bango na botutu akoki kobala te akoki kopambolama te akoki kozwa mosala ya malamu te aza se moto ya kolelalela me aza na kati na eglize bambula na bambula changement ata moko te na bomoi na ye me ntango okolo akoti na kati na synagogue oyo eloko ya liboso azalaki na compassion ya mwasi oyo infirme pendant 18 ans ke satana tenait lié satana akanga mokongo na ye akanga vi na ye azalaki eloko ya kogunzama bien aimé kati na nkolo lelo mpe bato mingi batondi kati na eglize bazali lié na makambo ebele oyo satana akotisi na bomoi na bango eza kosenga délivrance au nom de Jésus Christ Nazareth eza kosenga biso basali na nzambe toza na contact malamu na nzambe toza na relation malamu na nzambe mpo ete nguya na nzambe ezala kati na biso mpo kolo ayebisaki batoma na ye bobanga eloko te je serai avec vous jusqu'à la fin du siècle yesu akozala na biso tiki na suki na ekeke ebongi miracle eakompagne lotomo na biso mpo bible nge lobi à ceux qui ont cru à mon nom ils chasseront les démons ils déposeront les mains sur les malades et les malades seront guéris même si ils mangent quelques breuvages mortels il ne leur fera aucun mal mais église ya lelo bato bazali komona miracle na nzambe te ebongi to se poser question pourquoi miracle ezali te pourquoi bato bazali kofanda bambula na position oyo bayaki nango na kati na eglize soki moto akutani na yesu kristu ebongi moto wana amona changement ngai na yo tokoti kati na eglize ebongi toluka yesu kristu toyaki na eglize ete mpona koluka makambo toyaki na eglize ete mpona kosalaka songisongi toyaki na eglize ete mpona kotia trouble mpona kokabola bato yango wana tozali kotika se na position moko ebongi tosala makasi biso bakristu tokutana na yesu kristu soki moto akutani na yesu kristu kati na solo akomona changement baexemple eza mingi kati na biblia tokoki kotemoigne ata moto kwa lazare azalaki moto oyo asi akufi mpe bakundi ye me ntango yesu ayaki bandeko ne batemoigne balobi te maître il sent mauvais asi ya polise ça fait 4 jours ke aza deja na se na mabele yesu alobaki botie wapi boya tokende esika botie ye ntango yesu akomaki liloba na nkolo ebimaki mowei na séjour de mort ayokaki liloba na nzambe mpe azongaki na bomoi bien aimé kati na nkolo biso tozali vivant tozali koyoka liloba na nzambe butu lokola moi pourquoi changement eza kokota kati ya bomoi na biso te totala kondima na biso totala lolenge na biso tose repentir tobongisa bomoi na biso mpo ete moto oyo akutani na yesu kristu aza moto ya miracle aza moto ya changement ntango lazaro asekwi sango etamboli mboka mobimba ebongisango na biso batemoignage ya biso ezala ya malamu kasi ezala ya mabe te yesu ntango akoti na kati na synagogue mama oyo pendant 18 ans anyokwamaki me azwaki lobiko mpe akumisaki nzambe mpe likambo wana ekotaki kati na bato mpe sango malamu wana etambolaki mboka mobimba
bien aimé kati na kolo ezalaki message moke tika te nzambe apambola moko na moko.